Mbote na bino bandeko, eza wa bino mama Harriet Kilumbu Shembo na batelemi lisusu na episode 2 ya recette na biso ya pondu ya libondo. Bomonaki ndenge tobandaki, oyo balandaki premier episode bamoni nde tobandaki, tokoti na bilanga, tobuki pondu na biso, tobuki pilipili na biso, tobukaki ba poireau na biso, tosokoli yango bien bien bien, totuti pondu na biso. Bakalingaka pondu ya libondo te, bakalingaka pondu ya libondo te. Soki otuti yango na bilanga, otie yango na mai, osokoli, otie na liboka, obandi kotuta tata, banda kotuta. Mpe babelisaka pondu ya libondo te lokola nde babelisaka pondu ya loso. Mpo na nini? Mpo tokoka kotia bicarbonate, tokoka kotia soda na kati. Moyen kobelisa yango ezali, soki tobelisi yango makasi ekozala buyi. Totiaki yango na nzungu, tozwaki soda na biso, totia yango mesure ya kokoka, tosangisi yango. Mpe soki mpo olekisi dose ya soda to ya bicarbonate, ekozala so pondu ya libondo te, ekozala nde pondu ya buyi, mpo okobebisa pondu na yo yo moko, kozanga mpe ndenge ya koliela. Nasengisengi na bino bokotakota, bomi abonner na chaîne na nga Harriet Kilumbu Shembo TV. Soki bomoni makambo mosusu nga nalambi eza te, kota na Nadine Bola TV, okokuta mpe biloko ya kitoko. Bokotakota, bomi abonner. Pondu na biso ya libondo yango ebeli, bomoni ndenge eza vert, eza noir te mais eza vert. Tobimisaki yango na babola na biso, yango wana tobanda kolambela. Tozongisi mbisi na biso kuna mpo ekauka malamu. Tozotumba mbisi na biso nde tokoliela nango yango. Tokitisi yango, ekomi ntango ekomi malili. Bamama, bolanda nga malamu, ntango obimisi pondu no ya libondo ekomi malili, namekaki deja mungwa, aka mungwa eza kitoko kitoko, pilipili mpe ekoti kitoko malgré ezoswa. Natiaki pilipili moko, pilipili yango eza makasi. Ntango pondu na biso ebeli, nakitisi yango na moto. Mafuta nalobaki, mafuta yango oyo nanu natie te, mafuta ya mbila batiaka soki okitisi pondu, batiaka yango na moto te. Tokozwa siko mafuta na biso yango wana, eleka mpe mingi te, ekoki boye. Tozwi siko mafuta na biso, totie na pondu na biso yango oyo. Batiaka mafuta pondu ya libondo na se ntango okitisi nzungu na yo. Bamama, yango wana tobaloli. Ntango natie mafuta, na baloli mafuta na ngai mwe mpenza, pondu na ngai eza vert. Nakolinga mpe natia mafuta mingi te mpo eleka mafuta eza maladi, surtout mafuta mbilo oyo eza maladi. Otie moke kaka, oyo totie kaka mpo tolakisa ke ndenge tosalelaki pondu. Akangi mafuta na ngai, mafuta oyo bamama, mafuta moko kitoko, okosala yango ata soin de visage. Mafuta mbila mpe basala yango soin de visage. Osangisi yango na ani, opoti yango, opakoli na elongi 30 minutes, osokoli elongi, epesaka mpe nzoto kitoko. Ntango tozalaka babebe na ntango ya kala, babanda kozwa mafuta ya mbila, bamama bayindisi yango nde bazopakola biso na nzoto. Tokomi na ntango ya kimundele nde bakomi kozwa mafuta ya kimundele, tokomi opakola bana mafuta oyo. Mpe ata yo mokolo okoyindisa, kopakola matin kitoko. Mbala nsima tokokotaka mpe na basoin de visage. Bokomona pondu na biso yango wana, totie deja mafuta, bino moko bomoni na baloli yango. Yango eza vert mpenza. Natiki mwa supu wana mpona kolambola. Mpona nini? Nakozwa pondu na présente yango na sani. Nazoprésente pondu na ngai na sani. Nazosala biloko na butu, bandeko na ngai, po ta eza te. Oza na mwa eloko ya kosala, makambo mosusu eye, okende boye, otala bana, pasi, temps eza te. Bandeko, pondu na biso yango oyo, natia yango na mesa. Pondu na biso ya libondo yango wana, tokolia yango na fufu. Fufu bulu moko eza teke, bulu ebele lokola modero, na mbisi na biso ya kotumba yango wana na moto. Bomoni ndenge tokoliela yango na mbisi na biso ya kotumba oyo ya mabundu yango oyo, yango wana na moto na makala. Babola na biso yango, bozala na pusa yango pembeni, ebongo topresente yango bien. Mbote mbote bandeko na ngai, na banzi épisode 2 ya pondu ya libondo, ya pondu ya libondo yango oyo, suite et fin yango oyo, numéro 2. Tokolia pondu na biso na Fufu wana yango wana na mbisi na biso. Yango oyo pondu na biso to presente. Boseka babola na biso te, mpo babola na biso nde modele oyo tozalaka na yango awa. Ok, bambote na bino Nadine Bola, Papi Bola, famille na nga mobimba Kilungu Shembo, famille Yodi Shembo, famille Pungu Shembo, ba Shembo toza ebele. Bambote na bino mingi mingi, ba bisous. Pondu ya libondo na mwa fufu na yo, soki mpo kolinga na loso kaka yo na mwa mbisi eza kuna na moto nde moko bozomona yango nde eza na makala. Napesi bino bye, bokotakota, bomiabone na Henriette Kilumbu Shembo TV. Soki okuti biloko ya malonga te, okuti eloko omonaki ozoluka eza te, kotala na Nadine Bola TV. Ok, bye, bokotakota, bomiabone, bye.